niveau ya insécurité oyo bolukela yango nkombo na comineaselemau bankuluna basali ratisage ya kosaka na te babuki bandaku babotoli biloko bakati mem bato misapi mpo na balongola babaga mpo eza na wolo kokamwa insécurité na ville province ya kinshaza ekomi kobatre record ekomi kobangisa surtout ba ar tardive tozali bongo na qartier lubudi na komine ya selembao esika population balala kaka boye bango bayebike balala na bango bien zoka nde na butu baya kuluna baya miyibi baya kokɔtela bango lokola awa na aveni cabinda aveni bayombe ná aveniki nsielele nde ezali parmi baveni ba oyo ezalaki bongo vizite tekniki ya bayakuluna oyo bazalaki na teknoloji ya koyiba soki bakoti na kati ya lopangu babandi kokonte baporte

abatobul oyo oh bake nayekakalngakbongo tybbinoossinaa okay, babandi kondongwana nde bakatikatiapa bino obtlasi pe mawamailamɔngomobimb balandi am bakati msapi babotɔli yenn yaaiae alataki kiih lbalesili eyebongo ene fiango yemoko victi bapapie lobɔko kakande bozali komonabakangi eban basuki wana te balandi lisusu kokobar oyo bozali komona ye mpe premier swin koko asali résistance kasi bakati ye na mutu menga makulumuka epesi mpasi si, mpe mawa bamiyibi bakei yoka comunicatio ya mama lupangu antukas papa tokomprende ete biso awa na kabinda 34 na 2h du martin bakriminele na bakuluna bakɔteli biso na kati ya ndako biso bakolo lupangu bakangeli biso na, na ndenge ya libanda bakangeli biso na ndenga ya libanda babloke biso na ndenga ya libanda moye tobima eza te

kasi mikolo oyo population aselembau bako molala lisu moko ya okanga lisu moko ya ofungwama mpo baya kuluno nde bazoya na desizio bazokata ezotya insécurité na commune na bango eya normal te e etina butu ekei